Amen. Ce que vous allez quitter, tout à sa maman, mon dégué, yo le colosa, zaba komisa. Mais le coup mouli bosso, na mokeli. Après si pema, abate biso. Amen. Amen. Tout est levé. Tout autant aller là-bas, peut te bonner le bas mon corps. Jean 1, 29. Jean 1, 29. De l'homme de Gitozawa, parfois yo pozo mituna. Vraiment ezalaka nini. Obotami, ozokola, ozomona baboti, na mbula nyonso, baibisio, o eza semaine à Pâques. Oyo eza semaine à Pâques. Vraiment ezalaka nini. Ngana opetoye na vie chrétienne, tozo mituna, Pâques yango au vrai sens ezalaka nini. Pona nini foto fetaka mbula nyonso. Amen. Otangi Jean 1, verset 29. Le lendemain, il vit Jésus venant à lui et lui dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Alléluia. C'est toi l'agneau de Dieu, l'agneau caché depuis le commencement de la terre. Yawe nganani nakoko pesa nini na bandeko nakoka te soki okosepela toi l'agneau lelo ozala nzoto biso tokolia ozala makilo biso tokomela pona nzelo ya bomo soki tozawa eza po bomo imoko ya seko ezali soki bomo ya seko ezala te tokoki kozala wa te sepela ofongola bomo sepela obanda na ndeko moko to bandeko na nge epele na bo esika bomo ya sika parce que lelo osepeli tokabola lipa pe makila na yo nzambe soit loué soit béni béni ta parole au nom de Jésus. Amen. Amen. Vraiment vandi kombo na Yesu Masiya. Tozo bakisa trois passages nde na boye to fongoli mateya na biso. Genèse 3 verset 21. Tokabola, papa Ido azui, Ndegomosu peut azui. Genèse 3, 21, Ndegomosu azui. Genèse 22, 7 à 8. 3, 21. L'Éternel Dieu dit à Adam et à sa femme, l'Éternel Dieu fit à Adam et à sa femme des habits de peau et les a revêtus. Amen. Alors, Isaac parla à Abraham, son père, et dit, mon père. Et il répondit, me voici mon fils. Isaac reprit, voici le feu et le bois. Amen. Mais où est l'agneau pour l'holocauste? Amen. Amen. Ngana bakisi. Na bandeli ba passage tozo pesa oyo azokoma abakisi kokoma. Tobandi na Jean 1, 29. Tobakisi Genèse 3, 21. Tobakisi Genèse 22, 7 à 8. Et ngasko nazotanga Genèse 37. Le verset 18 à 31. Ngana kotanga à 18 na sauté na ke 31. Oazokoma soki okangi malamu te na bandeli. Jean 1, 29. Genèse 3, 21. Genèse 22, 7 à 8. Genèse 37, 18 à 31. Genèse 37, 18. Bible le lobby na bisobo. Ils levèrent de loin et avant qu'il fût près d'eux, ils complétèrent de le faire mourir. 31. Il prit alors la tunique de Joseph et ayant tué un bouc, il plongeait la tunique dans le sang. Amen. Amen. Alléluia. Amen. France, totangi 4 passages, neme mabiso na matéa. Thème na biso ezani Pâques.
Pâques sans S na Pâques avec S. Tant que les ont fêté Pâques, tout le monde a mot eza na calendrier. C'est que ça universel. Amen. Au même moment, tout le monde s'en a été. Surtout le Pâques, les musulmans et les bandits. Les Camboniens sont dans la Bible. Les Camboniens sont dans la vie na biso. Les Camboniens sont dans la mokilo. Na posa nzambe e bala na kate. Amen. Soto moni e komi na kobala na ndeza bisikanga na yo to sosolaka. Poto luka koyeba posa ya nzambe. Amen. Na mokili otango tozomona Pâques, tozomona il y a un temps fixé. Une période donnée. Amen. C'est que soki toleki mbulo nzambe asali biso tokota mbulu ekoya c'est que ntango tokozonga su na période oyo tosali nini tolobeli Pâques. Amen. Alléluia. Ngana yo esengeli to comprendre. Fête na mokili oyo ya Pâques ezopasse dans plusieurs manières. Le Finlandais lelo eza na misusu asambelaka te. Même bana ya bafinlandais akokende lingomba pour assister na Pâques alia viande ya meme. Est-ce que vous voyez bien? Lelo na l'église na bango balamba na viande ya ngombe ya meme pardon ya meme. Na ba tribu misusu pe ba kwa misusu a mokili bazo fêter Pâques lelo de leur manière. Amen. Ba mupe ba meme kulusu lelo. Na si etsoke de kakilo bite de kakilo. Lo ele kakilo bien. Ba fêter Pâques ba meme kulusu. Alléluia. Alléluia. Mais ngala yo tika to sosolo. Na Genèse 3, le verset 21. Eza lisolo anini. Na Genèse 3, verset 21. Eza lisolo ya Nzambo asali mokili. Atie Adam pe Eve na mokili. Mais bato oyo Nzambe atie na mokili basali lisu. Nzambe alobi lokola bosali lisu. Botika lisu te liboso na elongi na nga. Moto tango asali lisu mo alobi mokonzi na komi bolumbu. Nzoka bolumbu liboso ya Nzambe elingai kaka kotalisa elembo ya masumu, elembo ya mbindo likolo ya moto. Amen. Tanto tanga Bible soko somona mingi balobeli bolumbu na histoire ekokoza bolumbu ya moto. Mais soki ovandi na makomi ezolakisa bomo ya lisumu to ya mbindo. Amen. Nzambe alobi moto akomi mbindo. Mais Nzambe amoni moto akomi mbindo alongoli ye liboso na elongi na ye mais po atsa ye mosika nde bisika totangi Nzambe azwi nyama bisika bomi ye moto amoni ozawa te. Bisika Nzambe abomi nyama moto amoni aza te. Abomeli ye ndenge nini moto ayebi. Nyama nini Nzambe abomi moto ayebi. Nde bisika Pâques bandi. Si Seigneur stokabola na Bible bandi na Eden. Amen. Nde bisika Pâques bandi. Ngano tokosepela te lokola moki. Nzambe asala biso ngolu. Frère, na Genèse 3, 21. Tango Nzambe alatisi moto poswa nyama. L'humanité nano tobotami te. C'est d'abord bango nde bakulutu ya mokili mobimba. Elingo lakisa nini pa Nzambe? Elingo lakisa moto ata abungi. Soki tolobi moto tolobi en général. Soki na kokota makomo abi papa nanga, mama nanga, sœur nanga, mwana biso. Tango bungi Nzambe amona biso deja na Adam pe na Eve. Alobi bato lokola bakobunga nga pona bikisa bango esengeli ekulusu ezala. Ndena ekulusu bisika moto akoyeba nyama nini Nzambe abo ozawa te. Nyama nini Nzambe asala nini? Abomela ewa Golgotha. Amen. Abomela ewa pe condition ezala nini? Nde awa bisika Pâques banda. Yami bale tolobeli Genèse 22 7 à 8. Nzambe oyo na makanisi na ye na bonzambe na ye abongisi deja moto akoko kwea na masumu. Moto
Akoko yaka lingomba menana yambinga te. Mais po ayambanga esengele kuluse sala nini esalama. Mais abandi na ndenge nini. Oyo nga nzambe na sali eza mabomba mimiso a moto monite mutu moya sosolango ezate. Le langage de Dieu commence dans la vie de l'homme. Amen. Abandi siko côté ya moto, le grand enseignant c'est Dieu. Abandi ote ya moto. Moto bandi Genèse susu 22:7 à 8. Aponi Abraham. Tama aponi Abraham kolo yo muto poniye, yo muto tindiye. Mais comment okozongisa lisusu likanisi ya sacrifice? Mwano moko na pesio atozeli etango molai tumbela yenga inza nzambe. Siko biska totangi mwana oyo bazana papa naye. Papa Richard amemi Richidi bazokende. Atuni yo papa. Yo lobi ozokende bonza libonza. Sikoyo koni yango. Moto yango to memi. Na libonza tokende bonza kanya wapi nya. Amen. Tango atuni wapi nyama. Na nouvelle alliance to trouver réponse. Réponse na mweza na Getsemane. Volonté na ngate kokisa. Lokolo ponanga lokola nyama na lata zoto na kufa pona papa Richard sala nini? Amen. Denge to yakawa soki bokonza likolo te tanto to kokuta ate. Tanto moto na moto azana nzela na ye. Soki pake salami lingombe ezo sangisa biso ko eza poto kanisa. Biblia elobi nini pona pa pake. Okozala te lokola mokili, lokola mokola pak ezalaka esengo pona mokili, biso pe eze esengo te, yo foyeba maloba nzambe, langage de Dieu lobi nini pona vina na yo. Amen. Ne awa mwana tuni. Tamo Isaka tuni. Likanisi nini nzamba memi na biso bato. Ave kuluse salama, nzamba azali komema moto, kobanda na moto, na nyama, moto ayeba na kolongola Isaac oyo ngai nazana posa ya nyama po moto ayeba po bolimbisi ya masumu na Yesu esika esengeli nyama kufa yo Isaac bokena papa Abraham tango bakombisika kotumba nzamba azwaka nyama saini apesi azwi Isaac asalini alongoli papa azwi mwana akangi makolo akangi singalo bilokola nzamba lobaki nazane lo muswa osala te fokufu mwana za suna risika boganga te loka osala te tamu papa tombo loboko nzamba kangi loboko abi lokolo tosi nyama yewa na sima nayo Abraham azwi nyama saini atombi. Amen. Amen. Seke nyama azwi esika ya moto yango na ancienne alliance mobimba tokotanga tikino Yesu akoya po muto azwa bolimisi na masumu baboma kaka nya qu'est-ce que ce soit linga baboma kaka nya baboma nyama metango Yesu aye iska totanga ki Jean 1:29 moto alakisaka bato oyo nzamba mema neden oyo bomba maka moto ayeba te yango ezokokisa po biso bato tobika esengeli kuluse salama nzoka po esalama nzamba atiaka Jean-Baptiste na kasikati atelemi liboso ya bayuda alobi tososolaki nzambe ote tolandaki ete tanto yo mpo ozotia lokolo na ngo esika ofeta bapaka ebele lelo eza mokolo na yo lelo eza mokolo na yo akufa te mponga na yo tofetaka mikolo nyonso lokola mokili makufa po mitema na biso nde ezalaka na esengo olobaka obetaka tolo akufela ndenga. Amen. Soki nga nalobi akufela nga yo koloba nani? Ngai. Amen. Siko po loba yo esengela kisa Baptiste atelema rappelé nano bayuda. Abisi bango voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Tala nyamo nzamba bomaka na Eden. Mentambo batali asaki amate azamoto. Ozongi mbala moko na Genèse 22. Biska Isaac azotuna papa wapi nya? Alléluia. Est-ce que ozawa topepi pona lokumu na nzambe? Ozongi na Genèse 22. Bisika Isaac azotuna papa moto yango oyo. Banzete tokotumba yango oyo. Wapi nya? Nyama. Jean-Baptiste a fait ses réponses. Voici l'agneau de Dieu
qui ôte le péché du monde. Nzoka soki nzambe abomaka nyama ezalaka te mpo moto azalaki malamu mingi te, ezalaki mpo moto abungi, il faut nazongisa yabi abika. Nzambe asali biso bikelamu, me libanda na biso bamwanze baza, libanda na biso mokilo eza na makambo ebele, me nzambe asepela oyo azala temple bisika bokonza nzambe kovanda ezala nga na yo l'humain. Amen. Nga na yo moto yango abongisaka ekulusu fo esalamu. Alobi asali alati moto poswa nyama, me nyama moto ayebi ye. Abandi otalisa moto pona boma nyama, nyamo eza nga moko, me pona kokisa yango abandi na Isaac. E na nyama même na Israël na tango akala na mukanda Lévitique bazotalisa biso comment temple tabernacle kotumba nyama ezalaki na biloko mitano. Eloko ya liboso eza Israël po etambola esengelaki un roi oyo aza mandaté pa ya nzambe. Eloko ya mibale esengelaki un prophète. Ce sont des hommes comme nous, bazalaki na makila babotamaki na mabota. Eloko ya misato un sacrificateur. Bisika wapi libota balevi paka ezalaki Arona ye de souverain sacrificateur. Eloko ya mine l'offrande, holocauste, sacrifice. Soki ekete na temple, musala na temple moye salama ezate azala moto te. Yango ifo ezala nyama o nzambe abongisa. Amen. Est-ce que ozososolanga? Ancienne alliance mobimba nzambe alukaki moto akota na boyokani na ye, me bakotaki na boyokani te. Sikoyo tango nzambe amemi biso pona kososola, l'agneau c'est Dieu, l'agneau de Dieu c'est Christ, atiki biso bongote. Frère, nde yango po biso tososola malamu nzambe amemaki moto na ko comprendre ancienne alliance. Il faut ba fêter Pâques o babando bandela mbula nyonso. Mengana yo tango toko fêter Pâques ezate poto bandela mbula nyonso mbala moko eza pour notre vie, toute la vie. Amen. Amen. Un engagement de tous les jours. Soki ezalaki bongo be tiena nga kufaka moko la Pâques. Amen. Soki ezalaki bongo be Paul na Rome akwa kufaka moko la Pâques. Ezalaka mikolo nyonso. Na Pâques baliaka lipa pe babelaka makila. Amen. Na Pâques oyo ngana otofetaka mikolo nyonso, notre paix c'est la parole de est-ce que yotanga hilo banzamba? Ula lokola ngombe, ulamuki lokola ngombe. Tango lamuki ngombe soka lamuki ba mo matiti. Seke musala na yo, classe na yo, bisiko lingaki, biso to sala na école, tango bandi journée na tongo otuni bolala ki ndengeni bolamuki ndengeni. Okosentir bela bana na sokolite, na niki meme minute. Otango kaka era tuskelo ezo sonné, na tali era bis. Moina sala musala moko. Alala ki lokola ngombe, alamuki lokola ngombe. Amen. Siko pake meminga na yo, tozala penza identifié pa mokonzi. Amen. Frère, papa, maman, toke na mokanda ya Exode 12, 1 à 4. Vitango, il faut na sauter betape sous poto sous. Togo sanate. Quand nous parlons de l'agneau, Dieu a un langage. Et il a tout fait pour un but. Il a tout prévu pour que ngana yoto pique. Amen. Abongisa nyonso. Yango tango apasi to tango akolela. Okanisaka te nzamba bosani yo, akobosana yo te. Avant to bota mekulusu ezala. Avant Abraham, Isaac, bazala na mokili, nzambe déjà bongisa ekulusu moko ekosala. Frère, Exode 12, 1 à 14. Mais totangi kaka 7 à 11. Moutazui, Exode 12, 7,
1 à 14, ne quoi comment, mais biso totangi pour la raison à tango, 7, Exode 12, pardon, 7 à 11. On prendra de son sang et on en mettra sur les deux poteaux et sur le menton la porte de la maison où on les mangera. 7 à 11. Cette même nuit, on la mangera la chair rôtie au feu. On la mangera avec des pains sans levain et des herbes amères. Vous ne les mangerez point à demi cuit et bouilli dans l'eau, mais il sera rôti au feu avec la tête, les jambes et l'intérieur. Vous n'en laisserez rien jusqu'au matin et il en reste. Et s'il en reste quelque chose le matin, vous le brûlerez au feu. Quand vous les mangerez, vous aurez vos reins sains, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main, et vous les mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. Alléluia. Amen. Wana Pâque ya liboso soko komia ngomona ezanga es na suka. Nzambe pour mema Pâque réalisé d'abord à Sali. Notre Dieu agit premièrement. L'ilobanaï, c'est sa façon d'agir. Pour Mokilezala, il parlait. Pour Banayotobika, c'est la parole faite chair. Christ, il faut la canson. Amen. Frère, sœur, oya kolekisaka tango pambate. Biso bato toza faillible. Ngana koko suka. Mais soko tiele nzambe motema, lobi, tato yonde azotombo. Poto yoka lisumu ngomwanza. Amen. Amen. Frère, tototanga mokanda Exode. Na mokanda Exode, Nzambe a concrétisé. Eloko ezalaki likambo moto azo sosola te. Mais pour le langage na Yesu esika dans l'humanité, abandi kokokisa Pâque na katikati ya Israël. Apesi nini na Pâque eloko aliboso Bible lobi Nzambe apesi bango les conditions. Na ba condition wana bokopona nini po botumba. Bapona kate selon son choix. Ke ngamo na sepela ki tozana na libata, tokotumba libata. Te Nzamba lobi meme totamba. Amen. Il y a une année. Il y a une précision. Alléluia. Soki bazulu elamba mokie, yo za moto ya XL, bazulu elamba M, moye kota na nzoto, ezate. Sikoyo Nzambe, tango alinga bikisa pe moto, amema moto asosola tikino na ekulusu. Nzambe abandi d'abord, na kotalisa moto, soki, pake kosalama, il faut conditions ezala respecter. Amen. Respecter. Yami bala lobi, il faut nyamaza la présenter. Parce que beaucoup observer, bako talaye pendant 14 jours. Il y a les bosso les conditions. Yami balé. Il faut pas monaye na misu. Et ça te papa na maman, bayoka ni bakebo manyama bino kaka boli ya te, biso nyoso photo sani. To monaye. 14 jours. Na komonaye balobi akozala sans tâche. Sans défaut. Akozala nyama ba madodo dodo ebele te. Akozala nyama ya bukana te. Akozala nyama inane intact. Akomela telemambinga. Amen. Nzambe nda pesi komisio. Yami bale bato nyonso bakomona ye. Yami sato alobi lié ya sacrifice. Okolia ye na ndako. O tokenda koyiba lokola nyama kuna tokelia kuna eza sans effet. Bien que Bible combien moté mais tozo comprendre parce que eza pour une famille. Ya mota mo ngana yo tondimili loba. Kobosa na te okomi pole pour la libota. Ce n'est pas pole parce que yo bando sambela, bango bazola te. C'est parce que on memela bango pe lilobanza. Libanda ko memela bango lilobanza mais ndaki sana yo pe vina yo ekomi modèle pour na moko na moko. Amen. Amen. Baboti boza ba modèle pour na bana.
bana boza ba modèle pour na baleki pe baninga na kelasi. Amen. Alléluia. Est-ce que vous sosolanga? Ndena boy Nzambe atalisi condition figure to image ya nyama, il faut bato batala to présentation na ye atalisi lié ya sacrifice. Sur ce to comprendre beaucoup kite kotumba soki ba condition eza respecté te. Amen. Soki ba condition eza respecté te moye batumba nyama isate. Ya liboso ya mibale su ya ko comprendre ata ba condition eza respecté suka nango peza motuya po baliaka nyama mobimba. Amen. Balobi na michopo na makolo na motu baliaka mobimba. Amen. Ngana yo pe liloba Nzambe tango totanga kango yo kabola kaka Nzambe pambolanga malobo ezo pambola yo yango yo olingaka. Amen. Mokolo makambo apase yaka yo za asuna posa maloba Nzambe soki moke te melanyo baliaka mobimba. Alléluia. Biso ba papa na banda kutoza ka soki ba mama balambi nyama omona lobi o ezaka ba parti ya papa. C'est que papa ba kolinga mingi oyo. Amen. Et ça peut na parti musu mama koloba o eza malamu te pona kolia, il faut ba sa ali abwaka. Amen. Mais Bible lobi ba kolia c'est que soki totali to moni atumbami suka na yebibu ibumu foaliam. La parole que nous lisons suka nango eza vina yo vinanga. Amen. Mobimba nango. Alléluia. Nena boye esalamaki pona kolobela figure eza image tomoni ye ndenge tomoni ye soki balobi dessiné ata aza lisusu wana te lokolo omonaki figure osani okosala mpe na ide aza ndenge nini. Amen. Sikoyo Christ po bakende obaka ye na ekulusu kolandama na Pâques oyo ngana yo tozoyoka lelo mokili ezoloba Pâques azwa ndakisa na Genèse 37 epai ya Joseph apesa figure apesa image na ndenge ni eloko ya liboso bandeko ya Joseph bayinaka Joseph mpona ndoto, bayuda bayini Yesu mpona bilaka oyo epesama mobikisi ya kobota. Amen. Sikoyo ya abotami biso toza na se ya bokonzi ya barome abundisa biso abeta barome biso tozwa bokonzi basosoli te maloba ya Nzambe. Amen. Eloko ya mibale ntango bandeko na ye bazwaka ye na maboko balobi lelo liwana na ye me bakokaka te koboma ye basukaka na koteka ye. Amen. Est-ce que ozososolanga ntango batekaka ye yeda memelaka bango bome? Amen. Babomaka ye te bakani koboma me bakoteka ye po memela bango bomengo alekaka vie ya souffrance. Nzoka ndenge azoleka vie ya souffrance azo prepare 7 ans ya nzala oyo ekoya nsima na mokili mobimba po libota moma basala nini babika. Amen. L'image figure ya Pâques Christ ntango aye na mokili lokola yende aza lisu figure te aza nde Pâques oyo biso ngana oyo esengeli tofete bakoboma mpe bakoteka mpe bakoboma. Amen. Mais lokola ezalaki figure lokola exemple oyo ezoya moyen nyonso ekokisama eza kaka figure tomona. Ntango tozoyokola Joseph tozo comprendre figure ya Pâques parce que Dieu en son langage oyo abandi na Eden il faut ya kokokisa ngo tina ekulusu. Amen. Yango Joseph mutayebisa bandeko na ye Nzambe akobimisa bino na Egypte atanga na kufi me mikuwa na nga botika te. Amen. Joseph oyo tango nyonso ya tambolaki azangaki te koyeba ke vi na ye eza na maboko ya Nzambe. Amen. Tango tozoloba Pâques tozomona tous les religions même bapakani
ba bénéficier pe na vacances o ya pas ya Pâques. Bango pe bazo fêter Pâques na ndenge na bango. Mais ngana yo esengela kitoyeba euti wapi. Israël ba fêta ki yango ndenge nini nde na ndako continuer Exode 12. Tango bazo fêta yango bazaka na esengo. Mais bango batu baza na esengo bazaka ka baumbu nani babimite. Melembo asuka nde salaka sima kolia makila basala nini bapakola na balenton sima kopakola na balenton kondima o babateli na mitema bamoni l'action ya balenton bana bakufi na Egypte pe départ esali nini epesa. Amen. Sikoyo na nouvelle alliance ngana yo lokola libota nzambe toko comprendre ndenge tobandaki ndenge tozopusana so tozososola ngai te manifester que na sosoli malamu te tozokende mpona raison atango nazosote mpe na makambo ebele soki ozososola topusani soki ozososola topepi mpona lokumu na nzambe. Amen. Alléluia. Ndenge tobandaki tozocomprendre d'abord c'était la peau poso nyama nde nzambe alatisi Adam pe Eve po abatela bomo ya masumu bomo ya mbino ezalaki likolo na bango. Ntango bapesi bango poso nyama nde nzambe abandi omema biso kobanda uta Abel ti Israel mobimba kotalisa biso Pâques ya solo eza moto. Aponi Isaac po baboma balongoli Isaac batie nyama. Joseph baponi ye moto mais po bateka ye il faut baboma nyama papa kola tiniki na ye bate kolakisa papa na ye ndima Joseph akou. Dieu nous enseigne. Amen. Nzambe azoko enseigner biso que finalement l'agneau c'est une personne. Na Joseph tomoni que Isaac alongwaki nyama kotaki. Mais na Joseph tomoni non. C'était d'abord Joseph. Batie tina libula mai. Bateki ye sima bazwi nyama. Amen. Sikoyo na Matthieu 26. Le verset 36 à 46. Totangi 36 à 40. Ndeki sikangana yo tozokende pona kosukisa. Matthieu na biso na deux passages tokobakisa na suka. Na Matthieu lelo tolingaki tokabola plus qu'est-ce que la Pâques. Et uti wapi. Pe na suka tango tozosukisa oko comprendre ngana yo to fetaka Pâques te lokola tango esengo lokola mokili mbezo fete. Ngana yo to fetaka Pâques komita la vie nanga est-ce que ya solo na lia mwana na pate. Est-ce que ça peut possible être lelo na lia. Amen. Amen. Et tu peux comprendre biso pona biso fête ya Pâques za mikolo nyonso parce que ça engagement d'un chacun face ya mokili toza ndenge moko Israël tango bale mwana pate bazwi l'engagement d'un chacun face ya Égypte biso toza te lokola ba égyptien tokobika lokola ba égyptien te biso tobika kana loboko na Yahweh nzambe. C'est par là où la Pâques nous amène dans des engagements oyo mokili ko sosola te pe koyeba te. Papa otangi Matthieu 26 à 40. De quoi ça comment okoko kende tina. Merci Boline ici. Matthieu 26 36 à 40. Là-dessus, Jésus